Na linaka na biso na bozindo lelo tokotala mbano ya bitumba Russie ezali kosala na Ukraine na bikolo biyike lokola ekolo Congo démocratique. Fatuma Kala Alimasi ya sololi pona yango na Denis Tambwe Chimbalanga oyo asala kelasi ya sciences économiques et administratives na université ya Ottawa na Ontario na Canada. Tolanda eteni ya yambo ya masolo na bango. Bitumbana ezali pasi mingi koyoka yango pamba te na bitumbu oyo ba occidentaux bapesi na mboka ya Russie yango ekosala ete ekotisa mwa mobulu na ba marché ba wenze oyo esalamaka na niveau entre le nord et le sud puisque esengeli koyeba te ba mboka ya Afrika Congo lokola eza ba mboka esombaka biloko mingi ya bisaleli ya mikolo na mikolo na bapaya na yango soki ozokosomba biloko na bapaya elingi koloba te baza komema yango na bamasuwa donc bakotia carburant na kati donc essence nyonso oyo boyebi lokola ya Russie azali oyo aproduisaka oyo asalaka bacarburant ebele na mokili oyo ntango azwi ekumbu eperturbe marché wana ekosala te motuya ya bacarburant ekomata esika nyonso bato nyonso oyo basalaka bacarburant bango mpe bakoprofite mpo mokili oyo esengeli koyeba te mboka na mboka elukaka nkita na yango bamboka misusu puisque basengaki na bamboka misusu oyo ke lokola ya Russie batie na mwa pembeni bamboka misusu bakoka komatisa quantité ya carburant baproduisaka pour ejouer sur les prix te kasi bamboka mingi wana bandimi likambo wana te lokola bandimi likambo wana te elingi koloba te quantité ya carburant oyo eza na wenze ekokita soki quantité ya carburant ekiti basombi baza kaka na motuya niveau moko donc talo ekomata ezali sorte ya rationnement talo ekomata mpona nini mpo ete quantité oyo bazoteka ekiti mpo bitumba ate na wenze donc bakomatisa motuya mpo ete bato baza na misolo mingi te bakoka mpe kosomba te bamilongola wana ezali loi économique na basango tozali kolanda mikolo oyo depuis mokolo ya lomingo depuis dimanche topesa exemple neti na Kinshasa milongo ezali pona koluka carburant eza komonana te yango pe ezali kaka cause effet ya guerre ya Ukraine na Russie. Exactement, tout à fait. Omoni lokola pétrole bateka yango na dollar sur le marché international bateka yango na dollar na tona euro ba monnaie oyo ezali forte mais mingi na dollar etekama na dollar mais lokola Russie azwi mbano ya ba mikolo dollar donc Russie moyen ateka bamboka mingi moyen ki kosomba na Russie ezate po bango baza na dollar or Russie mikolo oyo ayebi ke soki azwi dollar ekoservir ye te malamu ya kosomba na mbongo ya bango wana na rouble mais bato baza na barouble te na yango bato mingi oyo moyen bakende kosomba na Russie te baserabattre epai ya bateki misusu ce qui fait que soki mboka Congo esombaka epai ya moteki songolo wana akomi na baklia ebele koleka na yango bokoki mpe kozanga carburant. Ça c'est une des raisons, mais il y a d'autres raisons où ezosala ke conflit wana ekotisi kokoso na marché ya carburant. Le problème ezali ke pays na biso ezali na mwa difficulté ya koanticiper na bamakambo soki bazalaki na bamakoki ya koanticiper. L'anticipation suppose que vous en avez quantité à installation pour stocker. Pourtant, bitumbane bandi motonyon sa ebaki ke koko se kokota na makambo ya carburant. Motonyon sa ebaki. Mais est-ce que tu as la capacité
ya kostoke carburant ebele na ndimi te capacité na biso ezali mingi moke yango mpona ngai soki nazongeli motuna na yo na ebandeli ngai mpona ngai olie ke baafricain na bacongolais lokola tozwa yango lokola kokoso mpona ngai ezali opportunité il faut que Afrique akoka kotransformer badifficulté nyonso oyo ekoko se présenter au niveau international comme baopportunité ya nini. La première opportunité pour les Africains, c'est de recouvrer leur souveraineté. Souveraineté, yingi balobakango en l'air. Mais zali eloko ya motu ya makasi. Souveraineté zali oyo pesa moto makoki asala makambo ndenge ye alingi, ndenge ye asepeli. Et non ndenge bato mosusu bakoyebisa ye asala. C'est une opportunité. Tango bandeko ya kolokuna bakobunda, bakowelana, ba-Africain ba profiter, bakoka ko benda moins souveraineté na bango. Ekoki kopesa bango makasi pour que bazana ba ambition, bakoka kokota na monde ya innovation. Pas eza kosala ngai mingi ezali ke koyoka ke Afrique aza kodépendre na bilia na bamboka ya malili. Wana ezali pasi makasi. Eza kaka biloko ya kolia te, mais ezali mpe na makambo etali mbongo. Batu oyo mikolo mileki toyoki na ba reportage neti ya ba étudiant oyo bazali na Russie, ba étudiant oyo bazali ata libanda ya Russie, bazokoka baboti bakoka kotindela bango misolo te esika bango bazali pote bakoka kofuta kelasi ata pe ba russe bango moko po bakoka kosala ta ba échange. Mais yango na edisio likambo ya mbongo eza likambo ya souveraineté mukolo po ba congolais mbongo oyo bazana nango eza ba dollar. Soki balingi batindela bana na bango mbongo na Russie balingi batinda yango en dollar. Or ba banque nyonso oyo eza libanda eza na mbano ke mutu atkotisa susu dollar na Russie te. Banque moko te kozwa risque esala ba transfert ya misolo wana vers la Russie. Eza difficulté. Ça se faisait par les systèmes SWIFT oyo lobama ki mwa mingi na mikolo eleki. Le système wana ba exclure Russie na lokola Russie a longwe na système wana. Yo zali na Kinshasa olingo tindela mwana mbongo aza na Moscou okoleka na modèle nini. Eza pasi makasi pasi mingi. Ezalaki bongo masolo ya Fatuma Kalala Limasi na Denise Tambwe Chimbalanga oyo azali asala science économique et administrative na université ya Ontario na Canada.